Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Aujourd'hui, tout ça, la réflexion intellectuelle. À ceux qui insultent Koffi Olomide, le Kwadra Koraman, la légende vivante de la musique africaine. Vous qui dites que Koffi Olomide aza local, tout solo la nan. Quand même, vous yebike, bondima kake. Fali Poupa aza mwana ya Koffi Olomide. Ça fait que le boyo kasika réflexion. Oye boza ko lobaza mwana ya Koffi. Koffi alakisa ye poto. Akota na quartier la te international. Soki Koffi alakisa ye poto. Soki Koffi amema ye poto. Soki Koffi akotisa Fali Poupa studio na poto. Ce qui fait Koffi Olomide à côté ça Fally Ipupa na ba concert au Betty ça Fally ba concert na poto na kati ya quartier latin international, c'est que boza ko se contredire et eza ko prouver que Koffi Olomide aza international. Même man na ba musicien nyoso faire gola to mona e abeta Bercy abesa abeta Zenith. Vous faire go la bêta na Russie, faire go la bêta na Cameroun, à bêta na Côte d'Ivoire. Il est déjà international. Et là, on est venu au Bengi international. Bamboko to yebi ke fali à bêta la pena et belé, et za Côte d'Ivoire. Musicien nini, oyo ya Renault, oyo ya ba combo pena makasi, na Congo, à bêta na Côte d'Ivoire. Même Inos B, à bêta na Côte d'Ivoire plus de 2-3 fois. Makambo ba stade ya libanda mutu abanda yango weraso no wala boza komona beta ba stade libanda akweisa ba stade libanda bato bakufa na ba stade ya ba pays étrangers weraso na Paris akanga pena moi akangisa ba nzela parce que c'est wera qui venait bato ya gouvernement baza koleka bazo kamwa weraso na France wana. Fali soki akitina Château Rouge lelo. Nani mutako welisa? Nani mutako kende kotala Fali? Parce que azana impact te aura pena ko benda batu ezati. Soki bozui ki mobilicité, boche pena boya ki mobilicité botali présence ya masculine ya Fali Poupa. Botali pe présence masculine ya Koffi Olomide par exemple. Koffi c'est un homme costaud. Azana Mouska, quand vous écoutez la voix de Koffi Olomide, c'est un homme qui parle. Présence à Koffi Olomide quand il parle, elle a d'accord s'exprimer, elle a dans les médias locaux, internationaux. Koffi Olomide, c'est un géant. Il faut accepter les choses telles qu'elles sont. Soto Zongeli Makambaba qui est international, oui. Koffi Olomide depuis ba album ya ba magie na États-Unis. Wana ava fali kutwa za la fali. Wana fali azana na muta ko defisa kabiloko. Azoye bateki ya kozala akoma ka un jour na poto. Fali akoma azala ki ba serona muta ba bouton. Muta ya garso ba choko. Ba seri wana. Koffi azaki deja muta ba États-Unis. So bo botali album. Eza la clip ba video ya ultimatum. Na poto, fali azala kite. Donc, Koffi Olomide, depuis 2000, abeta Bercy, eza déjà international, abeta Olympia, abeta nini Zenith, wana ben international, abeta ngo Libanda ya mboka. Wera son, abeta Palais des Sports, abeta soki ville juif, abeta Bercy, abeta Zenith, abeta Salle Madeleine, abeta soki ville juif, abeta na stade de France. Wana international, wana sika tuzo lo belaka makambo ya Belgique na France. Wera na banona tine fwe seri alini, eloko babela alini. Alerte general, babeta na Londres. Ba seri wana, fali ya sana ndaku me, eri nani oyu nani, fere gola beta na konser wana na Londres. International lengi koloba nini. Batu ebele oyo baza koya na miziki ya kilelo ezana batu baza ko se resourcete baza ko se informete baza ko memaka kabi mema
ayoki boye, ayoki go droite, ayoki gauche, ayeko sopane busoto, ayeko sopasalite na media. Mais si kezana batu oyo, bazana ba information nyoso. Soto bandi kolobela makambo ya Etazini, mutu abeta Apollo ya liboso, eza vien lo kwa kanza. Oyo ayebani ya oza afana kana France. Lo kwa kanza le premier Kongola kubeta na nini, na Apollo. Ba wenge ba beta na Etazini kala. Kofiolo midi beta na Etazini kala. Soto bandi kolobela makambo ya Japon, Zaiko beta na Japon kala. Papa wemba nani, viva la musique, ba beta na ba redia misona na Japon, déjà. Soki ki international na bino, eza nini na zo kuprande te. Parce que awa wera oti kobeta na Londres, international li susu. E bongo bo baza kobeta na Zambie, baza kobeta na Angola, eza international te. E richota nabe oti kobeta na Espagne, abeta na Turquie, abeta na Grèce. Akenda Olympia, kota na Olympia, mepeta konserte, mekota na Olympia. Abeta, abeta pena nini na nini oyu, na Côte d'Ivoire. Waneze ki international na bino bozolo belango na ndenge nini. Metuka sikana ingina lobela ba oyu, baza komanke respect na legende na biso Koffi Olomide le grand Mopao. Monsieur Koffi Olomide azana repertoire oyu falia kotika la jamais kosala. Parce que avec album, ceux qui 6 albums a fallu, ceux qui 7 albums a fallu, à temps mon côté, ils ont un solo. Il y a succès, il y a album local à loi. À temps mon côté, ils ont un solo. Il y a album local à V12. À temps, Nino, il y a album local à Papa Plus. Noblesse oblige. Fallait aussi jamais qu'on bête à Banzimbo, il y a grande Rwanda. So ki boza kolobela makambo ya musique, boza la kapena système ya ko mela mwa mai, ya ko réfléchir avant kolobaka. Na lobaka ngo toujours, eza la ba spectacle international, oyo penza fali ya beta, to comparango na spectacle ya wera oyo ya beta libanda. Wera beta ba Zenith, Palais de Sport, ya kitoko lisusu koleka ya fali. Wera total na ba concert ba fespan. Est-ce que fallait dans un concert ou akuki ko lakisa na public non na beta e concert ya concert na nga yango. To moni fallait na ba 2000. Aye na maboko ya Koffi Olomide. Batika la jamais ko zoyer attaquer chanteur. C'était danser kaka muto yaki ko bina pona ko sil ko zo place ya Burompela. Ko bina kaka pona ko zo place ya Burompela. Mais si Koffi a commis un musicien na ko pona ko concurrencer maison mère parce que musique ya Koffi Olomide a changé ki style et comment ki musique ya ba Seben oyembi obeti rythme Seben oyembi obeti Seben fala ki ya sala compétition na maison mère yango si ka fali poupa tellement ka zaki mwana ya bien batinda ke mwana bitinda ya ko sukula ka bilamba ya Koffi ko tinda ke ba cigarette yesi ka fala ki akoma petit akoma neti sentir ya Koffi Olomide. Mais la chance Koffi Olomide a payé ça parce que ce que vous avez dit, c'est que le soleil wanga ba yembaka bien koleka fali na musika ba Egyptian ba yembaka bien koleka fali eza grâce fali ce que ba pesa yo chance wana eza grâce. Mais ce qui ozui grâce cela ne veut pas dire que l'équipe ba tuna koyemba o l'équipe ba tuna musique te ozaka ka mutu moko boye ozui chance ya ko percer. Ko percer ango ozo percer na orchestre o ezalaka déjà international parce que avant ozala fali avant ko ta quartier la te wana ezalaki ko voyager déjà quartier la te wana ebeta déjà ba Olympia avant yo ozala quartier la te zai déjà ko tourner ba monde entier ezalaki ko tourner ba international mais fali yo ko yebisa biso elo kote parce que information oyo ko pesa biso ya kilelo biso tozana ngola depuis kala. Nyoso koloba lelo to kompanya ngo na kikala parce que avant na kikala wana réseaux ezalaki te Facebook ezalaki te mais ba vie wana bazalaki kotondisa basale mais bino ba jeune ya lelo génération ya lelo boza na Facebook boza na YouTube mais boza na incapacité kotondisa ka basale
si kabalo banani mutoza bien nani mutoza meilleur nani mutoza pour gagner et puis makamona za koloba eza ko salema na niveau ya poto mutuloko la vie na biso pe a son âme taboulei a beta ba olympia 7 fois boza la boya boya te meilleur beti 7 fois batu bayaki international bandaki avant kutu obotama international bandaki avant 1960 ba vie na biso ya kalawana bakenda ko beta na table ronde na ba Bruxelles kuna bazalaki na table ronde ba beta ba concert ga ya danger na ba ane wana fallait ozalaki te ozalaki te na koloba mingi te parce que oyo ezalaka recadrage kaka muke na ndenge ya mabete il faut fallait ba ke place na ye na musique ezali aza na place na ye comme tout autre musicien parce que baza kusala fierté ya musique na biso baza ko tombola drapeau ya mboka na biso mais na faso oyo fallait aza ko memela makambu yango nde bato baza ko kozongise na nzela lelo soki fallait azo zanga positionnement pona dossier ya Gauthier Seyi c'est parce que yemoko abandaki ba dérangement yemoko akotaki na terre oyo ezalaki muselu mingi sika sok era kutani na mutu oyo ayebi koloba vérité akomi kote patepa alinga kangisa oyo mabe alinga lobela oyo mabe alinga sala competition boy mabe batu sika lelo batu nyoso baza na emiso na miso nzoto na nzoto oyeto ye fali soki otie batu pe baza kotia sika komi pièce contre pièce fali moye aki malisu sozate sika batu bakangie batie catch na kati ya cage moye as exprimer ezate soka lobi makamba ki numero 1 batu balebi sika non numero 1 zayote oyo nde numero 1 soko lobi oza bomba koloba fali oui oza bon mais oza meilleur été preuve ya ngoyo soko lobi ngana zana banzembo ya bia koloba oui batu bakota la nzembo mais za bien été banzembo ya bien yango nzembo na monde te o lobi sa batu fali oza na ngote soko lobi koza na ngo batu bakolobi sa bakola kisoke non banzembo oyo ebiyembisaka bato ebinisaka bato yangoyo sika okoleka wapi fali omikoti sina nzela oyo ne fali pa okota bato bapesa yo respect parce que ozosa la fierté ya musique ya Congo mais ero bandiko sala komba na bato baza komatisa yo bakolashe yo omone ero balashe yo okomi kokita na ndenge ya mabe ba star nyoso ya monde basilaka presque ndenge moko tala nani oyu R. Kelly star munene asukeli na prison Michael Jackson star munene ba bandaki makamune ya ki pedophile asilapi to mona batu ebele ozayo moko te ba comportement nayo avec bana nayo yango esalaki nanu batu baba na kolashi yo après lâche obandi ko s'attaquer na n'importe qui osatake na media osatake na n'importe qui mais lelo sika er bat bakomi ko lakisa yo pe ko zongi so na nzela omoni resultat de comme resultat comme ko pesa négatif fallait pou panga mutu na yo oyebinga bien to solo la to benga na ka de temps en temps mais vérité so fona loba na koloba na nga parce que na niveau bat bazako matisa yo bazo matisa na place o esengela kite ozala oza petit a kofiolo mide kofi a sali yo a fabrike biso nyo stoza o mona faso oza ko bimela mais soki o kombo komi koloba ke fa kofi aza internet aza internationalité ezo ka musa batu parce que poto ye bayo to poto mono na poto po lala na hotel na poto po kota na studio na poto po bayembisa yo na studio na poto po ba matisa na podium na poto to moni yango na quartier la tête quartier la tioza ko matisona niveau ki international fali zala mukolo yekola ko vivre na batu zala na esprit ya kondima zala na esprit ya koyekola zala na esprit ya komikitisa zala na esprit ya ki simplicité zala humble parce que ce kota li bien carrière na yo déjà sta ici leki e komi tango ya ba jeune misusu ko kangela bango porte te pesa na bango chance parce que yo pe ba pesa yo chance jibe a pesa yo chance wera pesa yo chance kofi a pesa yo chance e komi tango na yo malgré ko za ko kanga ba petit na yo ba master na yo ya f victime ba zobi mate mais en tout cas ba oyo baza ko bima na marque na bango
zala bien à bango, libérer bango, ba ba s'envoler, ba sa la paix fierté à musique à Congo Libanda. Gilmas, check.